Bonjour à tout le monde, Gilmas toujours dans la pointe. Bambote na bino batu tout au bosa kota la ngai. Bafani ya feri, ya fali, ya eriche wata, ya inos bibino tu na pesi bino bambote. Na linga kabino ya tru. Miso totali makamunenge za kutambola, ba injustice komi ebele. Bandeko na biso oyo baza kolobela mingi mingi fali pupa. Boza kodekone makasi, na kufingi saka penza kombo ya Inos B. Eri boza kufinga Inos B empoli, aza Rwanda, aza soki ndenge nini, ba mnyamulengi, eza kupesa kitoko te. Na yeko koprandre li kambu moko, se komsi boza kukoprandre mesaj ya Inos B te. Boza kukoprandre force ya Inos B te. Bozo kukoprandre mupepe ya Inos B te. Bozo kukakukangayeli susu te. Yango boza koya pena na ba parole moko eza ya ba feble. Insulte eza nini munduki ya ba feble. Eri boza kufinga ya za impoli. Aza impoli na sanse nini. Afingi mutu wapi. Eloko nini lakisi ki ya za impoli. Babiloko boza kukoma na ba mire na bino na ba YouTube oyu. Eri boza koloba makambwa mabepo na inosubi boza kubenga enyao. Bino boza ba impolite. Kaka makambu naende ya impolitesi, obino boza kusala, boza ba impolite. Ifo kose totala na namiso, kose vwa face a face, to solo lakananu ba verite. Ke signifi impolitesi? Ke signifi komanke mukolo respect? Mizike nini oyo, namboka leloyo, monde leloyo, o ezanga competition, ezanga pena nini concurrence loyale. Bokomi koloba soki inosbi akreche falite bakoyoka ete bakotala ete. Soki bato boza koloba boye. Ebongo bato baza kotala ete na nivo ya ba Kamerun, ba Côte d'Ivoire, ba Senegal, ba Europe, kuna mobima na ba Canada kotoyo. Bango baebike bango baza kana ba clash. Fo tozala kananu polele, to kanisaka, to think, we need to think sometimes. Makambo boza ko mema makambo na bino na gauche bozo ke na mnango mabe inosbi ifoko comprendre ke boye balikambo moko inosbi ayebi eloko aza kosala na musique inosbi aza ko maîtriser musique na ye inosbi aza ko maîtriser carrière na ye eloko nyoso aza kosala inosbi aza na conscience ayebi ko défendre art na ye ayebi ko défendre ba propos na ye na ba espace nyoso esika alekaka na ba chaîne ya télévision ayebi ko défendre ba idée na ye. Eza biso nde foto comprendre makambo nini inosubi aza koloba. Olia koleka na télé bo banda koloba za impoli, aza impoli, aza impoli. Soki mutu alobi, ye aza ko kipe France ete pona koteka miziki na ye. Unité de mesure ya miziki ya inosubi eza na France ete. Unité ya miziki ya inosubi eza na monde entier. Soki lelo ya lobi na verite, soki lelo boza kubukomi ko neglige YouTube. Me lobi boza ye ko lingango, soki lelo bo moni batu nyoso bakomi ko mata, bakomi ko comprendre system ya YouTube, bokomi ko chola YouTube, bokomi na ba Spotify. Batu bakena na Spotify bakangi bino kote ba streaming, bokomi ko chola pe Spotify, lelo bokomi kaka snap, soki fnak. Mesika bino, unité de mesure na ya musique na ya fali bokomi sango kaka fnac bokomi sango kaka na Paris et bongo batu ya France ya nini ya Belgique bato bazwa ka disque d'or na Allemagne bato bazwa ka disque d'or na ba Afrique du Nord na ba nini Afrique du Sud Afrique ya Sud de kuna nyoso yango boza ko konte yango te nini ndela kisike nini disque d'or soki disque d'or ya snap soki snap wana disque d'or ya snap eleka disque d'or ya ba aleman difference za wapi koma makambo nyoso ya Congo ifoka keza la France eza la France France na mutu lokola soki charge Charles Mumba soki Thierry Mumba aleka penda koloba keno inosbi yaka ozwa leso oza sirke inosbi abi makambo nyoso za koloba te. Boza koloba makambo wana nyoso pona konini ko kuvuri kaka fali pupa mena ndenge ya logique soki ofandi penza makambo nyoso inosubi za koloba eza ko make sense eza ko make sense ça pour ça makambo inosubi za koloba eza na nzela bino nde boza ko comprendre te
makamu yeso bokolo bapona inosbi ezaneti le chien a bois caravane ezako leka nango mata o bozako leka bozako lekisa pona ko finga inosbi empoli ekobomi ekobebi sele carrière te ezana batu o deja baleka ba etape o bozako sala ba polémique ya pamba pamba bozo créer polémique na inosbi et puis bino na sima bozako loba ye mutaza ko banda polémique alo auti koloba lisusu ke jamais soki babengi mutu ndeke ako sepela ako silika yango eloko za kochana na ba film na ba musique na atikala jamais kokotia kutu colombe o aigle atikala jamais kochia ngo achaka ne ba perroke ma makambo ebele ebele me bino bo changé ba kambwana bo chiango nini bokomi kobenga ngo aigle et puis bozo créer ba clash et puis fallait pour pas tellement que pe za ko boule bete azokota na ba jeune na bino ya mike mike wana Fali azana niveau oyo deja alekisa bino bolobela fali te azana niveau mususu. Fali asala ki pli de deza azo lekana batele na biso ya Congo te. Me atikala jamais ko diminue ko kitisa valeur na ye azaka ka fali o azalaki. Lelota soki bo kreche inosbi na marke nyoso na faso nyoso. Inosbi akoma inosbi akoma penda leader oyo incontrôlable incontournable na musique na biso ya Congo bino na niveau na bino ya na Congo wana boko fanda place moko bo sala lisanga na bino ko sala ba analyse ya ko sala ba tribunal nyoso ba kombo nyoso bokolinga komema pona ko sa pona ko dénigrer ba musicien boyeba ke inosbi akoma na niveau mususu ba conflit oboza ko tia entre inosbi na fali c'est parce que Kofi olo midi akoma konini, aye mouma donye akoma kukumisa inosbi, yango bokoma kukreye probleme. Se lo bino bande konangaya ba wario, eske na miziki na biso ya Congo, ifoka kaba kumisa kafali, kaka ye moko. Espasi ya miziki za pona mutu nyoso. Soki lelo baze kukumisa fali, lobi kuna bakumisa ki eriche otanabe, soki fe regola, lelo soki komi turi ya nani ya inosbi. Pebo pesa peye chance batu ba kumisa ye ba sepela na miziki na ye ba jete ba nini ba flare na kariere na ye. Mebino bolingi makamu nyosu kake za la fali. Na mplasi wa za kukwea. Mengana za kumona mikolo fali ya mekiko shanji ba fasu. Telemake batu ba korije ye na ba esatisfaction na ba makamu nyosu asala kia ba miziki. Lelo koser na ya mopele tomoni ki abungisi ayembi bie. Mutu ya koboya likambwana azate konseri na ye soki na konseri na ye owa beta ki na festival ya mopele ezalaki bien. Mutu ya ko kritiki yango azate yango bozako mwona mutu nyoso azako lobe ezalaki bien. Me pourquoi makambu nyoso ya inosbi ezama bena minoko na bino? Pourquoi likambu nyoso fali e inosbi ya salaka pona bino eza eloka ko kritike kaka? Kaka bino batu bozako lobe za mesye soki nini festival. Lelo fali abeti festival yepi akomi mese festival bobo sana kamakambute ba invite na festival baza ko pesa e caché bo invite na festival baza ko pesa e caché esika nyoso ba ko invite e caché kozala bota la bato bazalaki bozai ko kumisa bazaki bozai ko tia bango ba adversaire ya inosbi baza wapi lelo botia kia wasoki ba robino mundibu aza wapi gaz maweti aza wapi Kaka bino bozo mwona ke inosbi bazo kokayete, bokomi kotia kompetisyon na ye na fali ipupa. Sika lelo, soki akomi kolia pe fali ba nombre de vi, akomi kolia fali ba nombre a streaming, mabe eza wapi, fote eza ya nani. Fote eza ya nani. Banzembo ya inosbi bapeye bele bazako remixe yango, soki boyebite bazambie bazako ba remixe nzembo ya inosbi. Ba Kamerune pe ba remixe ngo na ndenge ba teatri na bango bino soki likambo eza bien ata soki bo fingisi yango ata soki bo lakisi mabene yango eza na bao baza koyoka bino te eza na bao ba komona bino ke bozaka ka ba aventurier me eza na bao ba konini ba kosomba nzembo wana ba koyoka yango ndeko na biso ndeko na nga oyo ya mwasi de mer eza kosala soni ero za koleka penga na tele ofinga mutu Aza empoli, oba na koloba inosbi aza empoli, ozo kritike, ubezo kubenga yepe mpuku. Meyeba ke, wana nyoso peza sinye empolitesi. Jiska umoma, jiska preve di contraire, nano inosbi afingi mutute. Balangaje na ye, vre, balangaje na ye fran,
yango za ko komisa e boza ko mona ngo impolitesse tellement que bomeseni na bato ya lokuta bomeseni na bato ba karesa kabino na ba lokuta mere boye ko kutana na mutu o ya za vrai mutu o ya za na logique mutu o ya za ko vivre na ba realite bozo ko ka realite na yete bozo ko ka realite ya inosubite parce que aza vrai makamyo sa za ko loba boza ko boyebi bien que za ya solo sika bozo bokoela yeni ni contre attaque bokoela e contre attaque ya ndenge nini bokoela e contre attaque wapi yango bozo me la pema bozo ko kalisusu te inos bina fali c'est ce de grand frère et petit frère bino ne boza ko tia ba confusion ya pamba pamba ba conflit o bino boza ko créer entre bango eza ko bénéficier bango na nini eza ko bénéficier bango na nini bino boza wana pona ko créer conflit wana pona ba nombre de vie mais na ndenge ya carrière ya ba musicien na mibale eza ko bénéficier bango na likambo nini likambute bozo beta mabe na kofinga ka mutu oyo ayebi bino te aza ko kalkile bino te bolobela kayete mais soki bolobeli makambo na ye boza koloba makambo ya impolitesse makambo ya impolitesse jusque langa naza komituna asala likambo nini ya mabe oyo babenge babenga ke impoli likambo ya impolitesse eza te likambo ya oyo asali penda ya impolitesse eza komona na te mais telema ke bolingi ete Bolingi ete, mena kuzu boza ko sepela na e bino moko boebi bie ke bolingi ye. Mena ndenge ya sistematike bozo ko kate. Paske soki bolobika ka bolingi ye, direkte ko sopa bine pa ya mokonzi na bino. Bozo le kisata na bino pamba. Bozo boma ta na bino purrien. Boza komi boma mzoto pamba. Inosbi aleka ba nivou. Azana nivou mususu. Bope sa ye, Bope sa ye ni respect, bope sa respect a poa na ye, aza impolite, a certain homme ki ye poli, aza na ba papa, a botami bien, aza na makamu na ye bien. Lelo asombi ndako, asombi papa na ye ndako, bino bozolo ba komi ko lakisa ndako. Bino ko lakisa ka mituka, fale aza ko lakisa ba babage aza ko somba, mutu aza ko lobela yango te. So ki ya lakisi ndako, bo kreye yango clash. Pourquoi boza ko ba yaze impoli, o bobe, ba kongole boza na makambu, boza makambu. Bota ma kongolo ye kola makambo ya boye. En tout cas pona nga ezake ba point de vue nga envers ba acharnement contre Inosbi nazo mona likambo ya mabete pona nga naza kumona likambo ya mabete et pa ya jeune artiste na biso ya Congo ye mutu aza ko simba Congo mikolo ye mutu pena Congo ezako chele pena lisu kote musique eza ye mo kote na barebo bazawana ba fali ba héritier ba fere gola ba Fabregas bango ba todo baza ko mema musique na biso mikolo alors ne faut pas ko bloquer ba misusu botique la ba misusu nzela inosubi azape musicien lokola bango azape na droit ya respect lokola bango azape na droit ya kolobela ye soki omoni ko ngi kolobela ete zape makambo nenyoso olia koleka na teleka kofinga kae pour rien pona nga wana ndizala ki ba parti olifaki na memela bino. Merci Nabino Watu Olandinga pour partager vos aimer vidéos, ceux qui vous séparent en haut, et à la prochaine, bye.